Mobali na otala libanda te pour notre comportement na yo na ezali no bien donc ça ezali bien comportement bien mobali na otala sur libanda te solebi katsa mutema na ye nzoka ne ye na lingane mibala ata ba peni miki donc des na 4 ans mobali na yo ebati yo comment nous fou camarade à femme libre ba ya na ndako masolo mutu mbali nanga mbali nanda zina kute ya pisa ngu kanda makasi na metu kuta kukabuto ba tusanga bien ti penine kutu na sepela na vraiment te so na ndima eka pona mbongo na eka lelo mbala mabia zalaka te mbala mabia zalaka te donc nyonso lelo etambo na mobali mbali ndatunga ndako mbali ndasala nyonso toi yo marié moi c'est libala mobile a commencé à la mkitongo donc camarade là bana miki ndako na yo okombola na yo kuma na mo 12h 13h mama eza bon moti porte-monnaie na ye dollar na dollar bi adon ke kota bi kota kwa baby saka moral papa batu papa na bosani mwasi na ndako et puis suka na te so ba kena ni va medo maman no sala papa na ebite bonne année ba fan na nganyos bolila obeti ninu donc ça na bino kaka quoi c'est pesa bino wa pesa rabino bilengi au conseil qui top batami na FRM TV ni makambo d'abord s'abonner vous avez cité mon rôle mangala mon boss mbala pembe mbala zanga tash pendako ata zo na musika faut mona ekaka iskwa frappaka comme d'habitude lelo bobeti nda libino stige moko ya kitoko bien na message ça pour se pesa bien stige na biso lelo total sabino bokese moko ezana comme ba femme libre la femme mariée différence ni ezana lelo to comment komona ba femme mariée ba comment kolanda comportement wa femme libre non eza bon te femme libre nda kolanda comportement femme mariée mais makamba ngoze la insulté ba femme mariée ba comment rakilelo non ekilelo te au moins la femme mariée azolata lokola bobeti kinu la lati boti no ane femme libre balati akolo baso alati bon na olata ko mbali na ngai atala isu libanda tete eza bon de comportement les ama be mon bali na otala libanda te pour notre comportement na yo na ezali no bien donc ça ezali bien comportement bien mon bali na otala isu libanda te eza pour na bien matin eza pour na bien matin maman yo ne changer comportement na yo le changer okona tellement puta ba bazin nous avons un comportement qui to komba na yo akotala libanda ti bon maman adiema oza pour na binoti eza comportement mabe maman changer kozala bon moti lokola yo marié moi c'est libala mobile a commencé à la mkitongo donc camarade là bana miki ndako na yo okombola na yo kuma na mo 12h 13h maman eza bon moti moi c'est libala cause camarade ya moi c'est lidon à cause camarade ya femme liberté vous avez camarade au théonie en plus on conseiller moi libala kaka comme ça na formula misu il faut soigner sa cahier. Alors, il faut conseiller ma belle. Il faut la conseil l'objet comme le femme libre. Et donc, c'est comme ça, elle est quoi dans poto. Basta na bala musu na poto donc il est vraiment dans la pesa na musala na mbongo 5 heures à sauter mobali ou aki musala liboso mobali azoya kozonga ndako 18h 19h mbala bimi yake musala yo zonga 14 mbala ndo lambela ye mbala komboli ndako mama eza bongo te komi bien si mbongo sa mbongo na vie
eza mabe mais bolingo nani lingama mobali na yo bamama na biso ya awa mama oyebi ndenge dans sous-vêtement mobali kutu mobali olata sous-vêtement 3 fois 2 fois te bongo te okipara su mobali bien te bilamba mbala osokola su bien te ko repase kutu pardon obalaki ngai mama repase na kutu na epengo te mama ozokaba mobali na yo brosse mobali so abrosser yo mama donc so mobali akitisi esika wana akoya kokuta ngo mpe ka wana moko akuti yango bana bakomosaka nango na mabele ezaka mwana te mama ozokaba mobali na yo mobali so auti mosala ye moko azofongola chaussure ye moko azolongola veste ye moko mama eza bongo te eya bolingo te mama ezalaka propre na ndako na yo kipaka mobali osuki na moteko mwa ebele zolandelaka vie mobali na yo ozolandele bongo ozote bapropre moko ya bien ozolandele bongo mobali partout aza na biro lisolo ezalaka mwasi na nga ata basecrétaire oyo balata bajipa mikusela ata abeti kombe de tour elo te papa ayebi kaka mwasi na nga asalelanga nyonso mwasi na nga alinganga mwasi na nga alandelanga kolandela ndenge azuwa buzuba te kolandela ndenge bien papa koherita boye koswanisi elo onayebisa bien vérité moko eloko omekimisaka papa mpena ndako akosisa mosala 18h azongi ndako 23h akotikalali mal à l'aise mama mboka na biso kishasa baréalité eza ebele embouteillage ebele apart na embouteillage mobali akoki misala akutani na mbisala moko na nzela atozonga retard aza baproblème ebele na motu akotokutana nango soki akomira na porte juste oyo olatisi ye mosusu akopekeza crise ya kofi Nozana, au côté, on a libanda, maman bon oti. Joa mobali na ofandisa ye, tele mai asokoli, oteli lokolia, o menie na mbetu donc bongisi la mbetu na très bien, ma belle petit. O menie na mbetu ofandisi, banisko kembebe we erokwani. Tala ata oti esika mabe akobimisa vérité. Pour moi, si on sait ma bébé, mais azalaka nanga bien. T'as affecté, ne pas obéir là yo. Ça ou tout naïe. Maman, votre papa laisse, votre papa laisse. Respect les qui sont na bolino. Na tiki ce qu'on va marier, na côté la femme libre. Bande konanga la jeune fille. Boli bisanga finga nanga ti. Te bote ninga finga biso na finga ti. Na lobaka likambo za réalité o mama osala ki le papa bato akuta musala mo afandi moi sinanga linga me masanga nda kutina nazo ata mo moko na sala nzeti non papa ninga afandi wana memingam yo jeune fille ata okai kutotia mega te crédité okomika piate so beti comme tout auto okate ozi bouchon boakeli ba jeune fille bon oti et ta maman qui moi sinon il faut bala est-ce que pour bala yeba eta molina yo mobala bato otika bango otika ni bala bato et suka pe wana te lelo na voma ba film susu ba faye bele zo panzana papa olinga moi jeune fille on nzela jeune fille na continue bikota kota voilà ba jeune fille de so alingi papa na centre papa na porte-monnaie na ye dollar na dollar donc kekota bikota kota kwa bebisaka moral papa batu papa na bosani mwasi na ndako et puis suka wana te so ba kena niveau ya mbeto mama no sala papa na ebite to akosala papa na mbala suka kolembole partout donc à cause ba jeune fille boutika boutika biloko wana akobebisa papa tout le monde papa na bosa ni ndako mu ba faye musulele komika donc moi ça lelo kana ngate mbale compréhension divorce non yo li souté pour na ni ba baby c'est la morale na jeune fille bande konanga basi boye ba ke vie eza lokola pine nzamba compliqué nzamba juste merazana
Oh, yo sala, papa bat, papa bossa na mwasi na nga. Ozo bossa na ke un jour. Yo pe, nzamba continue mbali ya mbongo leka isu papa na. Ya mbongo. Mais azus le jeune fille moko a baby si vient mbali na yo kuto sala ki ya mukie. Donc, oh to sala rase futa mara na se. Yeba ke mabe to sala muninga mwasi na ndaka libala yo pe ba ezongi na yo. Ipo bala. Au balo te pour le lota bengani mwasi wa azio. Au bo kineka bongo. Juba kisa nyone ko silali. Yo ko ba bengani ba lokola mbwa osambo vime baby. Totika maramwana vraiment totika ni. Pesa tana yo na temps. Nzamba ebi mwasi nyonso ifa bala. Tika Maria Bak. Donc son mari m'a dérangé. Tika kende. Attends un bon tika yi. Bon moi fin du monde temps. Il y a ça bela ra ngape. Ça me coûte ça ngape na yanga. En tout cas vraiment ma jeune fille tika comportement. Bon bébé donc bébé si va marier va te le va divorcer comme pamba. Lelo mbala mabia zala kati. Mbala mabia zala kati. Donc nyonso lelo etambo na mobali mbali ndatunganda, mbali ndasala nyonso. Mais elle le bobalemba pété mbali ya lula na ekaka. Mais et au monde qui mbala lula zana dans le pété na musapi. Bébé, et mbala otemso nzela. Allô chérie s'il te plaît. Chérie je t'aime. Yebi sa Mario ane. Papa, soit je t'aime na yo, qui ko pesa o like le pété. Ngai ti, ngai pe no luka ngai pe, ba like le pété ba no pesa ba je t'aime. Tout ça là bon. Lo nga ngabuna ngana ba mamete. Tout ça là bon vraiment et ça bien. Et ça veut dire qu'on a mis thème à la qu'on a mis sur base c'est ça vraiment tout côté. Donc moi je récupérer papa na on l'a c'est tout ban tête des jours raison anda côté. Allô chérie en bouteille musala monter ça bon côté. Ah maman. Oui bien moi ça na a lila o sambila nzambi na o samba ina abu. Prière non ça o sengana ezongela yo. Yo no sibir. Ata lelo te lobi mabe komela. Vraiment FRM TV ni makam dans bilenge bataminde kuna tout ça pour ça les solo nuance conseil métro les solo tout FRM TV aïe donc on a la GT bobeti la da ya pelisa moto volcan FRM TV ni makam maman yeba ndinga ko batela mbai na yo ko batela mobali ezaka te o bilamba non batela mbai na yo na comportement na yo na respect to yeba ndinga so mobali munyo so sala na te mobala osalo mabeti côté mbala okina oze amostanga sala mabeti mostanga za ka respect na mbeto kuta servir nga nyonso donc atako na sengi kutu mususu te yemo kuta linga comme ça ngata la 3 4 on sali mabe poani. Maman boshanzi la lingalini ya trop tanga mona mama. Ba mama boshanzi. Et puis lo moi comme ça maman. Yo comment nous camarade à femme libre. Ba yana ndako ma solo mutu mbai nanga. Mbai nanda tsina kuti episa ngudu kanda makasi. Na metu kuta kukakuto ba tsanga bienti. Penine kutu na sepila na vraiment te so na ndima eka pona mbongo na eka. Mutu do beta lisole bi katsa mutema na Zoka ne yena lingane mibala bataba peniki. Donc des ana katane mbali na yo ebati. E rolo bon o te kambali na yo. Yo mo zoka bambali na yo. E mo lelo oyo ka o camarade na yo abimina mbali na yo. C'est que yo mo ko fongola ki porte pour y récupérer mbali na. Maman zala vraiment respect, zala secret bomba ka yeba eloko ni okoluba. Elle se bat pour mbali na yo. Na la bino ya trop na la bino ya tout cas ba bo na la bino ba fai na ngani nyonso o ka bo sipe na botini ba mo so benge botini ba conseil na yo mo mo suma benga na poto conseil na maison silibana mana sa pona bino ba maponga penga na koma femme mariée nga panza te na bongisa kande mabala en tout cas ba mbote na bino ngona mon boss Rolé Mangala mbala pembe tara donc mwana wande musala mubulo tondo zana ba mboto ne bele bisiko za en tout cas vraiment Dimi Tumba na Goldba bisiko za États-Unis atongo dans mwana poto atongo sali Goldba Fondation Rolé Mangala na Brazzaville en tout cas vraiment musala kitoko musala ekoba ka kokoba
Rachel Kakesa, moi ça choco frappe, de moi ça tonne partout.